Makambo no ekende liboso te, ocomprend? Donc concert wana ebetama, bato oyo baokanga ebetama te nini te, ce sont des jaloux wana na logique, ocomprend? Wana mpena na logique po Donc masolo eza mpenza kitoko, donc Aigle toujours. Babi concert wana esimba te. Esimba change kosimba te. Eh, wana Fally Ipupa. Fally Ipupa babi population nyonso Mobutu. Salut. Wana chief donc eza d'ailleurs confirmé, donc plein totondisa stade wana. Ba jaloux babi ke osimba te. Asali mosala, c'est la première fois omona Congolais na awa na kati na Afrique d'ici, otelemisi ye, opesi ye micro, aloba, alobi. Ozolanda, eza honneur na Congo, c'est Congo qui gagne. Yango nalobaki ke motema zuwa te. Bon, batie mwa motema jaloux te, concert na kosimba te, mbula ekobeta, o bato, o bato bakufa kisi soki ndeni. Te, jeu ezoleka bien. Moi na minute jeu ezoleka très bien. Merci na Aigle, merci na Fally Ipupa. Fally Ipupa azali premier Congolais oyo na génération, bon, na cinquième génération Yeah, aza premier Congolais, oyo hein. abeti stade des Martyrs. Eh, abeta fort nde nalela Fally, nalela Fally na kraka ya dégâts. Oh, ya solo. Bamiziki nde esalanga mwa bayeye, ezongisaka na mposa olinga. Oh. Ah. Ozala na mposa olinga. Fally goût, Fally a goût fort. Ok, merci ba. Fo opesa bachance mpo ye aza na Aigle, apesaka makambo. Ok, soka kopesa. Kin France Télévision, Kin France Télévision, Kin France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo. Mesdemoiselles et messieurs, amis fidèles téléspectateurs de la 3 fois W.Kin France Télévision, merci pour votre fidélité. Vous êtes nombreux partout dans le monde, vous êtes en train de nous suivre à travers cette émission. Rendez-vous valable avec Yannick Wenge, Moto Nakibo Nzambe. Nous sommes ici en Afrique du Sud, précisément à Johannesburg. Nzanzi Fosho, Babi Vakoum. Tinalola toujours, Nakibo Nzambe, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, nous sommes aujourd'hui samedi le 29 octobre, jour événement. Les autres salama na Kinshasa, Fally Ipupa Mobange na concert de la génération naï. Donc ça le sel la génération na zo bouger stade Mongolo lelo ba ki mbula ou mbula te a ko renverser stade toujours. Nakibo Nzambe, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, on tokite awa na Johannesburg, to pe na Yeoville, toza ba interview na bandeko ba Congolais oyo bazalaka na Yeoville, bapesa ba impression na bango par rapport à concert ya mokolo ya lelo. Ekozala ndenge nini? Soin ou soin te, na toyebi ke ya Fally Ipupa DiCaprio la merveille erataka te, 3 fois Aigle, benga Aigle yene makambo. Merci beaucoup na 3 fois King Kabo, merci beaucoup na Noela NG Business Agence ya solo, balobi adresse ya sika na Rocky na Just Love, donc Noela NG Business wana otinda biloko, ozwa biloko, otinda mbongo, ozali mobimba. Tolanda ba interview oyo tokitaki kozwaki bandeko na biso ba Congolais oyo bazala na kati ya Johannesburg, bapesaki ba impression na bango mpona mokolo ya lelo, concert ndenge ezali koleka na Kinshasa. Ya, bonjour. Bonjour Yannick Wenge, Yannick Wenge. Bato baotala na Kin France Télévision, kombo Oh, nani? C'est vrai, Ya. MB Maboko, le diable. Ya, concert ya le 29 ya Fally Ipupa. Réaction eza nini? Bino ba Congolais oyo bozalaka na Johannesburg, toza na wapi? Expliquez biso place toza, na expliquez biso. Toza concert. juste na Yeoville. Direction à Raymond na Hopkins. Ah, Hopkins. Na Ah. Kona. Ndula Fally le 29, réaction ba Congolais eza nini? Bon, Fally aza Congolais, asala na ba biloko vrai. Vous comprenez? Ayeli biso disque d'or na mboka ti. Donc aza moto akoki sapoter, naza ni Warrior ni Gaulois, naza donc nalingaka musique ya Congo. Fally aza mwana mboka vraiment, bana Congo boke ko sapoter Fally. Tu as tout bien ensemble. Na bato Mboka balinga bokolo. concert année foiré Simba te. C'est au Simba. Fally a bon, faut Simba. A bon et Simba. Tie moi ba koloba seka trop si. Et Simba. Moi bato kopesa mbote bazali. Ah ba ebele. Pesa So mbote. no tanga ba komba mais sauter. Pesa mbote. Napesi mbote na MPI da Riviera Bandra. Napesi mbote na Maître Tchentchen, étoile du Congo. Napesi mbote na 4 Fox, le grand Mouyaka, tempête du désert. Napesi mbote lisusu na Venanga de Molo, Mbiaka. Na ba petit nanga ba Mike, ba Marco, ba Marcelo. Yo yebi check MB Maboko le diable. Bonjour papa. Ouais, bonjour mon frère. Ya, tozolobela sujet ya le 29 ya concert ya Fally. Réaction eza nini? Ba Congolais toza na wapi? Kombo pe nani? Réaction pe eza nini par rapport à concert ya Fally? Ouais, nga kombo na ngai Zuma Quadra, Zuma la Tchèque, moko ba généraux. Mwana matete ya tongo. Bon, précisément ah toza na kati ya Djobu. Ah toza na kati ya South Africa. Na kati ya Johannesburg, précisément na Yuvel. Bon, mpona kolobela Fally Ipupa, en tout cas ndeko na ngai Fally Ipupa, Na ndenge nga nayebeli vraiment na musique ya Congo, Fally Ipupa c'est un grand. S'il faut être clair, Fally Ipupa c'est un grand. Tant que bacongolais aza ndeko na biso, donc Fally Ipupa c'est un grand. Oyo nga na kolobela, Fally Ipupa c'est un grand. D'où elle est le 29 bacombattre yango fort, réaction ezani? Mais bato bacombattre Fally Ipupa, mpo na ngai, peut-être baza baignorant. Peut-être baza baignorant, bazoyeba te eloko nini bazolinga basala. Mpo na ngai, Fally aza moto, faut topesa ye bachance, tobwakele bafleur, donc topesa ye ma bamokako swa nde biso bangala tolobaka quoi. Est-ce que concert wana eza plein na bato plein? J'en suis sûr, ekozala na bato ebele, j'en suis sûr, parce que eza Fally Ipupa, il faut ezala na bato ebele ya. Ok, merci beaucoup. Moi, quelques mbote okopesa banani? Ouais, bambote na ngai na kopesa na petit frère propre Ridi Rui Costa, na kopesa mbote na Francis Mabonzo, na kopesa mbote na masa na nga Gelor VIP de Jobe, de Jobu, na kopesa mbote na la belle fille de Jobourg, Soraya Kapinga, mwasi ya pembe, na kopesa mbote na Tardeli Ngacho, mon petit à moi, na kopesa mbote na masa na ngai, notre mondele Yannick Bouacha, ya Oussama Ben Laden. Big up à toi, mon frère. Bye. Ya, bonjour papa. Bonjour père. Bandeko baotala, okombo eza nani? Vraiment, donc moi je réponds au nom de Darly Merci Givenchy, Serumanos, donc l'artiste à devenir. Les alaka kaka banini donc. L'artiste avait devenir. Merci beaucoup. Quelle est votre pression par rapport à concert le 29 ya Fally Ipupa? En tout cas, vraiment, moi je n'ai rien à dire, c'est là, mais on a ébi que Dicap, yo yebi aza aza grand. Aza grand, aza bateau yo, donc biso tolandaka na nsima, tozwaka ba idée chez ye, donc aza un bon artiste. Donc mpona yango naomona te eloko nini ekanga Dicap la Merveille abeta concert na ye, po c'est un bon, c'est un grand. Donc abeta bazénith banini kutu bakanga bakanga mabima kaka, donc lotomo esimba. Bande bato bakoboya concert wana ke esimba te, kobetama te, kosala plein te, réaction ezali? Bon, mpo na nga na koloba wana, ce sont seulement des jaloux, hein. Po toza na monde artistique, toyebi nde ekendaka, donc moto alingi yo te, ezala te eza bien, alobaka mabe mpo na yo mpo makambo no ekende liboso te, ocomprend? Donc concert wana ebetama, bato oyo baokanga ebetama te nini te, ce sont des jaloux. Wana na logique, ocomprend? Wana mpena na logique, po Dicap, Dicap, nayebi te moto oyo aboya Dicap, c'est kaka kaka jaloux, ocomprend? C'est kaka jaloux, mpo toomona na makambo ndenge esalema, makambo ndenge ekendele, donc y a pas trop à dire. Moi, quelques mots te po tokabwana. Donc nga na opesa bambote premièrement nao na yo ve na ngai. Merci beaucoup. E napesi mbote na famille na nga mobimba oyo eza na Belgique, oyo eza na Kin. Napesi mbote na base na nga oyo eza les ambitieux de Jobourg. Napesi mbote na mamasa na ngai Jimmy Kabasele, napesi mbote na masa na ngai Aristote, Aristote, napesi masa na ngai bambote, napesi masa na ngai Maradona Judo. Donc il y a plein de gens, trop de bisous, bato baebele, donc baoyo nyonso bayebi nga artiste à devenir Givenchy Serumanos. Donc basalamu na bino quoi. Merci Ici beaucoup. c'est Jobu. Merci beaucoup Givenchy. Kimia. Oui, Gelor Orlando, VIP de Jubek, oyo bayebi bayebi. Donc c'est un peu ça Lelo quoi. tolobela Gelor, tozolobela concert ya Fally Ipupa le 29. Bato beye baoboya, bato beye baotelemela yango, bato beye bayebi ozala mpiaka, bato beye baoloba oyo bakoki koloba. Selon Gelor VIP, réaction eza nini par rapport à concert ya Fally? Non, selon ngai, concert eza tokos mpo Fally aza congolais. Oza comprendre, eza bainnovation na makambo ya musique, il faut ezalaka. Tokolingaka te kaka immeuble oyo banda batonga yango, moto mosusu atonga te, non. Fally Ipupa déjà, ndeti ngai etake Gelor, nayebi ke ndule wana ya réussi osimba. Et puis Fally aza nano star, po tozalaka na bajobu wana, tokendaka baboite, baplace mosusu, tomonaka place oyo babetaka Fally na bamindele na bato bazobina. Donc nandimi ke bandeko na nga bacongolais bakosoutenir ye, concert esimba, esimba. Donc réussite vraiment, saluti mpona ve na nga Fally Ipupa wana ve apalin nanu kutu. Rien à dire, donc wana ve apalin. Ok, donc c'est un concert ozala plein? Te wa yaya, nga kuna obangela yango te, nayebi ke donc tokos, donc réussite, Fally a grand star. Et puis répertoire mpe eza nano. Eza nano ebele. Répertoire. Pesa keke mbote, tokabwana. Oui, mbote na nga napesi Kelly Charoston Royaume. Canada toujours. Napesi famille na ngai na États-Unis tout bambote. Awa napesi mwana na ngai Ozias, Chimel Meta, napesi vie na ngai Jerry, chef coutumier. Napesi vie na ngai Fidèle bambote, napesi masa na ngai Moussa bambote, masa na ngai Hervé. Napesi ye mbote. Donc bato tout na Jobourg quoi. Donc Fally Ipupa réussite na yo yango esimbi. Ok. Merci. Maman, bonjour. Bonjour. Comment on a, maman? Comment on a Alice de Monaco? Alice de Monaco. Oh, babo arayo, hein? Oh, babo Alice de Monaco. Alice de Monaco. Yeah, Mad in Cape Town, maintenant na Jobourg. Pour ça, micro na Monaco. Ok. Concert ya Fally Ipupa eza samedi. Yo omona nde ah na Jobourg eza ndeni. Ambiance yango eza ndeni. Te ambiance eza penza kafu kafu talaka DiCaprio babi aigle toujours. Mm -hmm. Eh, donc masolo eza penza kafu kafu donc le 29 octobre tokutana biso nyonso na stade de martyr taka biso touti Cape Town tokwei ya Jobourg donc à partir ya awa tozwa vol tikin donc masolo eza mpenza kitoko donc aigle toujours. Babi concert wana esimba te. Esimba change kosimba te eh, wana Fally Ipupa Fally Ipupa babi population nyonso Mobutu salut wana chief donc eza d'ailleurs confirmé donc plein totondisa stade wana. Ba jaloux babi ke osimba te kaka yo koloba na bango nini bato babi ke non ndula wana mbula ekozala ndula wana mpiaka ekozala yo koloba na bango nini. Ba jaloux en tout cas na oyebisa bino kaka tobloke bino wana système ya blocage po full Bercy etonda mpo biso tomesana kotondisa wana aigle Fally Ipupa dicable ya merveille donc ewuo donc bajaloux toaboya système ya bloqué. Ok, conseil nini okopesa bacongolais bakokota samedi concert mikolo pusa yango conseil okopesa eza nini? Conseil na opesa kaka ba, ba warrior eh, donc bozala toujours swagamata fashion comme d'hab ndenge ezala kaka ndeti bana GB ba Gisèle Mozizo nayebi bozala wana ba ma ministre SP Munia bana GB bozala wana bana centre ville bozala wana baziza bazambi eh, ba ma ministre bozala wana ba Nicole Machuda bozala wana ba champagne la canadienne bana warrior matongo bozala mpe wana ye moko mama présidente mama mokonzi bafana eh, ma sœur beaucoup de respect hein. Yo oyebi ozala mpe wana seke dega kitoko makasi. Merci beaucoup et ciao. Bonjour Soraya. Bonjour. Bonne santé, ça va? Bien makasi. Moi ça pembe. Kombo na nani toza pe wapi? Toza na kati ya Jobourg na Afrique du Sud. Yeah. Kombo na nga Soraya. Asa okaki pe lisolo ya concert ya Fally Ipupa samedi na stade. Yeah, toyokaki yango makasi. Toyokaki yango makasi. Concert wana donc tozela yango ata biso toza libanda mboka mais tosouhaite kaka ba bonne chance. Ba bonne chance. Esimba kaka po esimba biso toza ba warrior. Bato balobaka concert wana esimba te. Te wana baa ba jaloux ba contre molimo baa ba jaloux. Mais biso toza na biso ba warrior donc to wish ye ka all the best. Ok, ok. Sikoyo na bato baa na Congo bato oyo bazolobaka concert wana so bakei bato bakokufa bato bakozala mpiaka bato bakoloba aloba bongo yo bakufa te esalama mpe te wana eza ba jaloux wana eza ba jaloux moto alinga asala eloko na ye mpo ani botyaka le contraire fo opesa ba chance mpo ye aza na aigle apesaka makambo. Ok, soka okopesa mwa quelque mbote toka bwana. Eh, napesi mbote na nga pa camarade na nga Consolate mama pasa mère double napesi mbote pa grand frère na nga le valable Trésor Mukuna napesi mbote na famille na nga Ndibu ba camarade na nga nyonso bayebi nga donc na Musa ye mo vieux na nga na Pointe na base Lichori le popi donc makambo kaka. Ok, merci Yeah. beaucoup Soraya. Thank you. Maman, bonjour. Bonjour papa. Kombo nani? Kombo nanga Daisy. Maman Daisy. Toza wapi awa? Toza na Yoville, na Jobourg. Ah, Yoville na Jobourg. Concert ya Fally Ipupa samedi oyo, oki yango ndenge nini? Ah, concert ya Fally Ipupa, Fally un grand star, donc ezala bien, ezala cadeau, to soutenir ka grande star na biso eh. Donc ebetama makasi. Te bato ebele babi osimba te concert. Te esimba te mpo ani? Esimba te, Fally aza grande star, faut esimba, esimba te mpo ani? Eh, botika moninga profiter. Faut esimba. Bajalo babe osimba te, yo bini osimba? Te, faut esimba. Fally obeta musique bien. Eh, abeta fort nde nalela Fally, nalela Fally na kraka ya dégâts. Oh, ya solo. Musique nde esalanga mwa bayeye. Ah. Ezongisaka nga na posa olinga. Oh. Ah. Ezongisaka na posa olinga. Fally goût. Fally a goût fort. OK. Merci bambote okopesa bana mpo tokabwana. Uza micro. Ah, napesi kaka bambote na famille na ngai, na papa na ngai Guy Kumbelinga. Na mwana na ngai Giliana, na tata mwasi na ngai Magali Bompese. C'est tout. Ok. Magali Bompese na tata mwasi na ngai? Eh, Magali Bompese. Ok. Tata mwasi na ngai. Ok. Ah, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, nous sommes de retour. J'espère que cet élément esali plaisir na bawario nyonso bandeko bacongolais parce que lelo eza likambo mosusu ya bawario te eza bacongolais oyo bazali kozela concert ya Fally Ipupa Dicaprio ya la merveille aigle trois fois grâce à la na stade de martyr bomoni ndenge makambo oyo oleka bomoni ndenge awa na johannesburg bacongolais bapesi bapression na bango sentiment na bango ndenge ezalaki azumba yo journaliste mon confrère okokota tosala mwa baanalyse par rapport to analyse ndenge lelo bandeko na biso bacongolais baréagir na ndenge concert ya Fally. Zumba, bonjour. Ya bonjour ya nini? Santé lokolo savon nayoki babwakaki soki nini soki nini. Ah te bon ezalaki mwa biloko mwa mike mike. Boniati yango déjà. Toniataki yango déjà tobengi Congo Congo basali travail yo boye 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 boye. Hein je eza nango bien merci beaucoup na bandeko nyonso merci beaucoup na na trois fois trois fois trois fois trois fois trois fois trois fois King Kabo merci na bandeko nyonso merci na bandeko balandaka biso merci na population congolaise. Hein, population congolaise oyo basapotaka Fally Ipupa merci beaucoup na Mohamed Moleka le seigneur de la ville Voandou mokolo ntuku oyo alingaka toujours kosapote bacongolais to mpe bacongolaise. Merci beaucoup vraiment toza toujours together toza toujours together mpona événement oyo ya Fally Ipupa ya Fally Ipupa aigle aigle. Merci beaucoup mpo na concert concert oyo ezoleka malamu vraiment na minute oyo stade eza plein. Na minute oyo stade déjà bato bakomi koya déjà bato bakomi oya moko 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 moko. Bakotaki baconcert ya lelo doute fort bato bamonaki concert ya lelo nde osimba nango te. Te bato babangaki bakanisaki mbula ekobeta. Alors mbula ekobeta te. Mbula eza 40 degré 30 moi 60 mwa nini mais aigle déjà mataki likolo déjà akangai déjà moni aigle ntango amati avimbi boye avimbi bave na ye baweranson baa likolo na ye baveni bafali bajibe baa likolo na ye bakofi olomide baesprit ya bapapa wemba baesprit ya bakinkeste bamadilu systeme ya bapepe kale ya baluombo makiadi azwi yango moi ntango azwi yango siko ntango akita avandi siko na stade wana atondisi. Namoni molongo bato ebele batie déjà bawa babillet oyo bazalaki na babillet molongo molai bato déjà full toya déjà 10 heures déjà awa heure ya Johannesburg mais namoni en direct na Kinshasa kuna namoni molongo population motivation niso nini oyo esali population lelo na 10 heures déjà 11 heures plein liboso ya stade de Martyrs. Te motivation ezali no par rapport ya stade wana namoni niveau ya la police eza wana. Policier propre. Policier propre namoni likonzi protection baza wana bazingi. Ozolanda. Merci beaucoup na président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Merci beaucoup na gouverneur na biso Gentiny Ngobila. Peggy Sasa paza wana pembeni masala ngai Peggy Sasa moni Sasa moni ke omoni ke stade wana eza bien. Ba délégation euti partout tomona en Afrique du Sud. Tomoni en Afrique du Sud ba bar nyonso eza plein. Babar tout banda 8 heures babar tout en Afrique du Sud eza plein. OK na Bluetooth awa plein pa ya Alex Mulimbi mokonzi ya mboka na manager Pape Mineza plein. Toke na Hollywood na Hollywood na biso Claude Kalati ya Mundele tomoni plein. Toke na Crystal awa pa ya Boss Stéphane Olanda plein. Toke susu awa pa King Zeze tona le champion tomoni susu plein. Ngolakisaka aigle asali mosala c'est la première fois omona congolais na awa na kati na Afrique du Sud otelemisi ye opesi ye micro aloba alobi ozolanda eza honneur na Congo c'est Congo qui gagne yango nalobaki ke motema zuwa te. Bon batie mwa motema jaloux te concert na kosimba te mbula ekobeta o bato o bato bakufa kisi soki ndeni. Te jeu ezoleka bien moi na minute jeu ezoleka très bien. Merci na aigle merci na Fally Ipupa. Fally Ipupa azali premier congolais oyo na génération bon na 5e génération oyo abeti stade de Martyrs. Alors cinquième génération, soki totali na cinquième génération, tomona baFerre, tomona baFally Ipupa, tomona baHéritier Watanabe, tozomona baBina File, tozomona baFabregas maestro, tozomona baRobinho, tozomona baDeplick Pomba, tozomona baIbrator Piana, tozomona bamusicien oyo cinquième génération. Fally Ipupa azali aza premier musicien cinquième génération oyo aye azobeta musique, azobeta na kati ya Stade de Martyr. Alors tosoutenir Fally Ipupa, tosoutenir Fally Ipupa mokolo ya lelo. En tout cas, bandeko oyo boza partout, boya, parce que badélégation bato ye, baprésident, bataka baprésident bapays misusu batindi badélégation na bango. Na kati ya mwa moke, oyebi eloko esalinga bien, namoni délégation ya baÉgyptien. Ah bon? Namoni ya bamarocain, ozolanda, namoni ya bamarocain, namoni ya batunisien, omoni ya baivoirien kutu koloba te wa kutu wana eza da famille, tomoni batanzanien, tomoni bazambien, olanda, tomoni. Pourquoi? Parce que biso bacongolais tosoutenir mwana mboka, artiste na biso Fally Ipupa Dicap la. Te, lelo eza libeba, lelo eza libeba, lelo, lelo, lelo eza libeba, lelo ndenge bayemba, lelo eza libeba. Merci beaucoup na Fally Ipupa. Il faut olingi obosana, mon cher, olingi obosana Celeo Scram aza na Yimika. Ya Celeo mpe aza na Yimika. Celeo sikoyo lolando mpe elekaki azoko Celeo napesi ndeti lelo na miniti oyo boye. Celeo mpe kuna baobongisama mpo abetela Yimika. Sikoyo yo mpe omoni ndeni, parce que Celeo abeti concert wana ya tembe, oyebi. Te, eza tembe te. Tomonaki yango mpe ntango Werrason, le roi de la forêt, ntango abetaka concert na ye na Stade de Martyr, tomonaka mpe Marie Paul abetaka na Yimika. Eza nango lokola nana akweyaki lokola yanga, omoni kao de buto oyo akweyaka na moto, ozolanda. Tomoni nani, ndeko na biso Celeo aza wana, tobwakele bafleur. Celeo, tomonaki balance na ye, totalaki yango mpe tomona ndenge bamusicien baomeka koyemba. Vraiment eza bien, tobwaka. Mais oyo eza ke ekoti na histoire ya monde entier. Soki omoni TV5 elongwe, TV5 eye, tomoni France 24, tomoni RFI, tomoni Euro News, tomoni Africa News mpona événement Fally. Eza honneur ya Congo, eza honneur ya Congo. C'est le Congo qui gagne. C'est le Congo qui gagne. Ndeka toloba, c'est le Congo qui gagne. Merci beaucoup na bandeko nyonso. Merci beaucoup na le seigneur de la ville, Mohamed Moleka, président ya bahomme d'affaires nyonso na kati na mboka oyo Afrique d'ici, mpe baange na baarchange bazala nzinga nzinga na ye. Merci beaucoup na 3 fois 3 fois 3 fois 3 fois 3 fois King Kabo, 3 fois King Kabo. Ba joyeux anniversaire, ba joyeux anniversaire na le pasteur Alpha Lukao, Alpha Lukao, princesse, le sénateur à vie, ya Blaise Kioso, ya Blaise Kioso, sololaka bien, sololaka toujours bien. Merci beaucoup na bandeko nyonso. Champion Adoule, champion Adoule Maboko, champion Adoule Maboko, merci beaucoup. Manager Pape Mineza azala mpe manager Biko, manager Biko, vraiment napesi yo merci, napesi merci na oyo Yani Wenge. Bosa. Merci na Boss Océan aussi, ata la émission na biso. Merci na Océan. Merci na Chinois Kayumba. Kayumba, merci. Bato baabonné na biso, batala émission na biso. Merci na Chinois Kayuma, Boss Océan, merci na Selenge et merci beaucoup encore na Chef Adizolele. Chef Adizolele. Merci beaucoup encore na bato ebele bozali kotala biso. En tout cas, 3 fois 3 fois 3 fois King Kabo babi kara presque la minute car baodécorer ma presse. Baodécorer presse bokasi ya 3 fois King Kabo. Ya 3 fois King Kabo. En tout cas, faut to encourager. Encourager. AK47 napesi yo mbote. AK AK AK47, Arsène Tutu, Arsène Tutu Mutombo, Arsène Tutu Mutombo, AK47 ye atindaki babien AK47 ndenge mona momene moleka asombaki 3000 billets, atindi ata aza te, asombi 3000 billets mpona support nani, Fally Ipupa, mpo le 25 décembre mpona Héritier Watanabe. Mohamed Moleka, to délégation ezokende na presse, nga na yo na presse tozala wana. Délégation ezokende au moins ya 100 personnes. 100 personnes, délégation ekita mpona le 25 décembre. Merci beaucoup na Arsène Tutu, AK47. Merci beaucoup na Yannick Wenge. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Tobosana te, tobosanaka. Oh, agence Noela NG Business, nouvelle adresse. Nouvelle adresse. Alobi Rocky na Just Love. Ongo tinda biloko. Immeuble moko ya sika ya bato eza ngambu boye. Rocky na Just Love, otuni agence Noela NG Business, kotinda sport, sport, okotinda mbongo, okoki kozwa mbongo, kotinda biloko. Ezobima le 4 awa, le 4 novembre, track ezobima, track ezobima na biloko. Bato oyo bolingi, bolingi bofete, bofete babonne année, bandeko na bino bafete babonne année, bosomba semaine oyo totiki, bosomba biloko, bosomba babiloko, bosomba babiloko mpo le 4 awa, le 4 novembre, track. Ezobima mpona kokende Congo après Kinshasa. Vraiment boya ebele na agence Noela NG Business, sans oublier Fondation Trezeguet Mouchi. Trezeguet Mouchi, fondation ya sika. Mohamed Moleka, fondation ezalaka déjà. Tosepeli Trezeguet Mouchi mpe akoti na molongo ya bafondation. Vraiment merci beaucoup à toi, le Terminator Trezeguet Mouchi. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Ça n'est fini pour aujourd'hui. C'était pour moi un grand plaisir. Ya okoma awa na Yoville koyamba bacongolais na suka nango toclôturer na Zumba yo. Merci beaucoup na fidélité mpe confiance na bino nde bosabonaka. Place bakomi s'abonner, ocliquer ngonga notification, kobosana te mpona ozwa banotification, parce que toza na biso bino toujours na kibonzambe. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, kimia eyingela bafamille na bino. Bozwaki libaku ya kotala biso na mokolo ya lelo. En tout cas, ezalaki esengo vraiment ya koprésenter émission oyo. Merci bato tu nde bozalaki ebele kotala biso na chaîne na biso Kin France Télévision. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, kimia eyingela mabota mwa bino. Osabona te, s'abonner, ndeko na ngai. Merci beaucoup. Kin France Télévision, Kin France Télévision, Kin France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo.